Saint-Esprit, parce que tu n'as pas changé. Tu es puissant. Merci Saint-Esprit, parce que ce matin, je sais que tu vas encore manifester la gloire de Dieu en ces lieux. Je sais encore, Seigneur, j'ai confiance à toi, que tu vas manifester la puissance de Dieu en ces lieux. Merci Saint-Esprit, parce que ta parole est là pour guérir. Oui, Saint-Esprit, je suis qu'un instrument devant ce peuple. Et je sais que c'est toi qui mets maintenant des paroles dans ma bouche. Des paroles de vie, des paroles de vérité, des paroles de délivrance, des paroles de guérison, des paroles d'édification pour ton peuple, afin que ton peuple soit sauvé. Merci mon Dieu pour ce thème si important, Seigneur, dans la vie de tout un chacun. Merci mon Dieu pour avoir inspiré à ton serviteur ce thème. Merci parce que nous savons que nos vies, Seigneur, que notre destinée prend maintenant une autre tournure. Oh Yahweh, ma destinée à baolo wapezaki bloqué à cause ya bakombo na bango. Yahweh na yebi siko zo pesa sens. Ozo pesa sens. Ozo koti sa moko na destinée na ye. Oh Seigneur Jésus, à toi soit la gloire, l'honneur, la puissance pour les siècles des siècles. Amen. Shalom. Sokoza nesengo yakoya kati nesika oyo pepa nzambe wana oyo yeli na tongo na lelo ya solo aza nzambe pona yo, aza papa pona biso bana, aza yaya ya baleke bele. Oui, na tongo na lelo to yeli susu liboso na nzambe wana, liboso na papa wana, papa malamu. O wapi abimisi lisusu moi na tongo na lelo angengisi yango pona tina na yo na ngai. Amen. Na yango tozwi ba Bible na biso, tozokende kutanga liloba na Nzambe. Toyebi thème na biso ezali ô Éternel, donne-moi un nom. Ezali prière ya moko na moko durant ces 21 jours. Ya jeûne et prière. Toyebi ke biso nyonso tomikotisi na jeûne wana. Amen. Biso nyonso tozana posa Nzambe asalela biso, apesa biso kombo. Ezala ba kombo mususu ezali me ezosala malamu te. Me Nzambe wana asalela biso grâce. Ba kombo wana e fonctionner parce que tout le monde qui ba kombo ezali prophétie et fonctionner kaka ndenge kombo na yo ezali ko signifier. Amen. Totangi na Josué 14 versets 6 à 15 et Josué 15 versets 13 à 19. Totangi na kombo na Yesu. Les fils de Juda s'approchèrent de Josué à Gilgal. Et Caleb, fils de Jephuné, le Kénizien, lui dit: tu sais ce que l'Éternel a déclaré à Moïse, homme de Dieu, au sujet de moi et au sujet de toi à Kadès Barnéa. J'étais âgé de 40 ans lorsque Moïse, serviteur de l'Éternel, m'envoya à Kadès Barnéa pour explorer le pays. Et je lui fis un rapport avec droiture de cœur. Mes frères qui étaient montés avec moi découragèrent le peuple. Mais moi, j'ai suivi pleinement la voie de l'Éternel, mon Dieu. En ce jour-là, Moïse jura
en disant, le pays que ton pied a foulé sera ton héritage à perpétuité pour toi et pour tes enfants. Parce que tu as pleinement suivi la voie de l'Éternel, mon Dieu. Maintenant, voici l'Éternel m'a fait vivre, comme il a dit. Il y a 45 ans que l'Éternel parlait ainsi à Moïse. Lorsque Israël marchait dans le désert. Et maintenant, voici, je suis âgé aujourd'hui de 85 ans. Je suis encore vigoureux, comme au jour où Moïse m'envoya. J'ai autant de force que j'en avais alors, soit pour combattre, soit pour sortir et pour entrer. Donne-moi donc cette montagne dont l'Éternel a parlé dans ce temps-là. Car tu as appris alors qu'il s'y trouve des Anakim et qu'il y a de villes grandes et fortifiées. L'Éternel sera peut-être avec moi et je les chasserai comme l'Éternel a dit. Josué bénit Caleb, fils de Jephuné, et il lui donna Hébron pour héritage. C'est ainsi que Caleb, fils de Jephuné, le Kénizien, a eu jusqu'à ce jour Hébron pour héritage parce qu'il avait pleinement suivi la voie de l'Éternel, le Dieu d'Israël. 15. Na 13, na 19, kuna tomoni. On donna à Caleb, fils de Jephuné, une part au milieu de fils de Juda, comme l'Éternel l'avait ordonné à Josué. On lui donna Kirjat Arba, qui est Hébron. Arba était le père d'Anak. Caleb en chassa les 3 fils d'Anak, Jéchai, Aïman et Talmai, enfants d'Anak. De là, il monta contre les habitants de Débir. Débir s'appelait autrefois Kiria. Namate Yanabiso, il y a 21 jours, ô Éternel, donne-moi un nom. Amen. Nzambe pesangai kombo. Tomonaki parce que papa mutu asimbi ango banda to banda ki ti vendredi o yasuki si a expliqué biso likambu oyo ya kombo, importance ya kombo, signification ya kombo, but ya kombo ya mutu. Na kanisi tangu tozo ya awa tozo notaka pe tozo simba. Pour maloba na nzambe ezaka te oyoka, mais on comprendre ngo simba ngo po sale lango. Pour vivre grâce na yango. Amen. Car cette parole est vie, est vérité, est esprit. Mundu ki yaba Christ eza Bible. Amen. Donc tant yozo tambola, ozangi eloko yo. Donc oza sodatin. Oza soda ya Christ te. Yango na mbulo yo, yom tozangi Bible. Na place osombe lamba ya bonne année. Luka ozwa mbongo wana osomba Bible parce que Bible leki lamba ya bonne année. Loba amen. Tomoni kuna kombo papa la kisibiso kombo eza très important na bomo ya mutu. Parce que kombo ya mutu ezali mutu ye moko. Ezali identité ya mutu, ezali personnalité ya mutu. Alors que ça na kombo na yote. Par ton nom tu peux être élevé et par ton nom tu peux être abaissé. Tomona ki kuna papa talisi biso kombo ezali prophétie mobimba ya nzambe na bomo inayo. Parce que liloba tant nzamba a créé mokili oyo a créé ki on lelo musutena liloba. Amen. Abimisa ki kaka liloba. Alobi molili eza sute lumière allez yaka lumière payée. Donc nyonso nzamba kelaki yango o tozomona po ezomona na te
nzamba keliango kana liloba ndenge moko pe papa talisaki biso tangu baboti yo tata na yo to mama na yo to grand frère na yo to nani mutu apesaki yo kombo alobi a partir ya lelo bazobenga mwana oyo bakobenga mwana oyo grâce. Alors grâce wana il faut yeba signification ya kombo na yo ndenge papa lobaki. C'est très important parce que tant au kombo no eza grâce tant nyonso bazobenga ka yo na kombo wana donc ezosala misala kati na nzoto na yo. Amen. Donc bazoloba grâce na nzambe likolo ya mwana oyo, grâce na nzambe likolo ya mwana oyo. Tant kombo na yo eza Jean, papa expliquaki moi ba kombo awa ezali faveur. Donc ozomona faveur ya nzambe likolo na yo parce que tant on so ba kobenga ka yo Jean, donc faveur ya nzambe ye likolo na yo. Amen. Yango na kombo kosaka na kombo te. Et puis na pesi yo donc na sengi yo vraiment pardon kozala mondimi ya dimanche te. Parce que tangu nzambe a inspiraka basali na ye ke bozo kota boye teme eza boye eza pona yo eza pona nga eza pona assemblée mobimba. Alors tant oyo ya dimanche ozo raté makambo ebele na semaine oyo il faut yeba po yo kangwama. Amen. Ndeko na ngana ebite maté oyo oui balobela biso sur bakombo mais omoni babiloko mususu bakolobelo makambo bakolobelo mekoza ka mukolo moko soki nzamba lobi a changer cours ya vie na yo. Donc aussi oyoko soka même mukolo na koyokela ngo na ndenge mususu okoyokela ngo na nguya mususu mais basi baloba na ba makambo okoyokela ngo non na modèle mususu pe okozwela ngo na façon moko boye o na nozwela ngo te. Amen. Ngai kobanda 2005 ngapo kombo na ngai soki yo matelo ngai vraiment c'est une délivrance pour moi. Amen. Ya nga pela lingi eza la délivrance pour na yo. Ngai kombo na ngai heureusement prénom na nga ezali Anne Béatrice. Et Anne natala qui signification à Anne elinkoloba grâce. Et Béatrice elinkoloba la bienheureuse. Donc heureusement ba kombo wana donc et soutenangai parce que poste non na kombo nango dimbimbi. Dimbimbi ezaki kombo akoko ba pesaki nga oya boti mama nanga tellement papa na ye azaki mokonza mboka asala bolamu ebele na batu mais bolamu wana yaza kosala batu bazako zongiseleka mabe. Nde tango ayeko bota koko na biso azwi kombo wana ya dimbimbi apesi. Donc elingi koloba yo kosalaka batu malamu me batu bakozongiselaka yo kaka mabe. Ndeko na ngatana nukombo modèle wana. Donc ngai na komaneti soki esclave na salaka batu malamu me batu wana bazongiselaka nga mabe. Est-ce que comme modèle wana penza il faut zala nango. Donc yo salelaka batu bola me batu bazongiselaka yo mabe. Oko baye kutu na ko sa pe bolamu wangu. Oko baye na yo lobi pona nini? Kanga na sala bolamu. Ale batu bazongiselaka nga mabe. Et depuis 2005 papa alobaki changer kombo wana po kombo wana ezo memela yo bolamu te na vie na yo. Ngana yo bisa papa ngana bi na ko changer ondengeni. Et pourtant na tango wana tozala na zako tanga na ipe senga bina ko changer ondengeni. Banda na zaki na école maternelle, primaire, secondaire, tina comme na université, kombo na dimbimbi ya omte zana ba document nga. Si on a ko changer ngo, ba ko mona ndengeni fona kende lisusu na l'état makambo ebele. Ya le bisi c'est comme ça, bonde la kaka influence maléfique na ko o ezana kati na kombo wana ezala détruit. En tout cas na côté la kango prière na bebi saki nguya nyonso ba influence nyonso o ya sorcellerie o nyonso donc talaka mutu soka zo bonde la po na kombo na ye na côté la kango tu gêne. Mais tout royo je suis convaincu
nalongola kombo wana. Amen. Nalongola kombo wana grâce na 21 jours. Nalongola kombo wana alors na bana tuna nzambe kombo nino pesa ngai parce que tozo senga na yo donne-moi un nom. Kombo nino pesa ngai. Na badoka nzambe ayebisinga nete tourmente pas. Ka kombo no loko ezaki di mbimbi. Sikoyo changeango nazo changer yo kaka na mambote. Donc kombo nanga ezali susute simba di mbimbi mais kombo nanga sikoyo komi simba mambote. Amen. Bete wana Yesu wana maboko. Parce que yenda mtazo changer biso ba kombo. Yenda mtazo changer yo pendant ces 21 jours kombo na yo. Yango na faut yeba signification ya kombo na yo. Ndeko na ngai na ebite yo soki yo pozaki lokola ngai ke olobi non kombo wana kolongola ngo te. Kombo wana il faut ka tikala. Kombo non. Mais na lingi ko obligé yo te. Mais na mateya oyo yo moko na molimo okutana na nzambe wana ozo changer ba kombo. Amen. Ozala convaincu lokola ngai. Parce que ça yipi destina na ngai ezui tournure mususu. Eza so ya badimbimbi te. Et comme siko ya mambote, il faut na mona bolamu nzambe na bomo inanga. Amen. Yangwana nazo senga na yo pe. Yo wa pe bi signification kombo no parce que bato ebele pe ba yebi ba signification ya ba poste non na bango te ya ba nom de famille na bango te ya ba prénom na bango te mais kutana na basali na nzambe ba aider yo. Kutana na mama non na tata na yo ba aider yo. Po vina yo ezokende malamu te. Nzambe wana ka ndenge azwi décision na ye a changer bana bêtise na kombo kombo na yo za changer. Amen. Pour destiner na yo za tournure mususu. Nzambe azwa lokumu. Alors lelo to koye kola personnage moko public. To bandaki étude wana vendredi. Papa muto abandaki yam. Mais siko lelo nazokende kosukisa nazokende kokota na mozindo ya makambu Caleb asalaki parce que mukolo wana papa pesaki kaka signification ya kombo. Amen. Tomonaki Caleb vient de la racine hébraïque qui signifie audacieux, guidé par son courage. Donc kombo ya Caleb elingo loba un audacieux. Quelqu'un oyo azali na courage. Donc il est guidé par son courage. Le royaume de Dieu, hein, ce n'est pas les boire ni les manger. Ezali ba courageux, ce sont des violents. Oh ba kokota na lol. Ezate bateau ba lemba lemba. Ezate bateau ba sala makambu. Donc azoka liloba nzambe mais azako sala neti te mais il faut être courageux. Il faut être guidé par ton courage. Il faut être un audacieux comme Caleb. Ata kombo no eza Caleb te meloba nzambe ngina zalukwa Caleb. Amen. Et puis balobi makambo ya banaki ko sala ezalaki kaka guidé par son courage. Ezalaki kaka guidé par son courage. Yango nazalaki na un autre esprit. Il était animé d'un autre esprit et il a suivi pleinement la voie de l'Éternel. Amen. Kuna tokomona ngo kombo na ye na nombre 13. Ba pona ba we bazokoma 13:6 au sauter au ket na 30 na nombre 14 kuna nde bazolobela na kombo ya Caleb. Donc Caleb azalaki mutu moko ya modèle mususu. Soki tozongi na vie ya Caleb, soki totangi parce que masolo na ye mingi efandi na livre ya Nombre 13-14, Josué, tant que baza ko conquérir Cana, kuna okomona pe kombo ya Caleb, na Deutéronome pe tomona ki kombo ya Caleb. Mais phrase oyo, il a pleinement suivi la voie de l'Éternel. Il a pleinement suivi ma voie. Donc Tomoni yango ezali ezozonga 7 fois na Bible.
Pour na bateau bazo koma, boke no vérifier on a opé sabino ba passage, mais pour na bateau bazo komate, soki boko simba na ebité, eza na nombre 14-24. Na nombre 32 verset 11 puis verset 12. Toza na Deutéronome 1 verset 36. Toke na Josué 14 verset 8 puis verset 9. Toke lisusu na Josué 14. Kunande ozomona phrase oyo Saint-Esprit azozongisa ngo kaka. Il a pleinement suivi ma voix. Et ce que Saint-Esprit a répété phrase wana 7 fois parce que Alinga Kaka a accent sur la qualité ya foi ya Caleb. Il était un homme de foi. Et Alinga qui sous atia accent sur l'obéissance complète. Awatozomona a suivi qui voit Nzambe pleinement. Donc il avait une obéissance complète. A obéissé qui n'a voit Nzambe na d'une façon totale. Pas en partie, mais totale, l'obéissance totale. Et tout le monde il sous ami pesa qui ami bonza qui na Nzambe wa. Abandon total na Nzambe na ye. Oh ndenge na ebite ayo so batuni yo eloko nini lokwa ndenge papa yebisaki biso mukolo wana eloko nini yo lingaka mingi koleka biloko nyonso na sena moyo mutu na mutu azan likamu na eme pasteur Grâce mwana ya pasteur Coutinho mukwana bazola kisi na télévision batuni deux questions na émission oyo entre nous alobi eloko oyo ona lingaka mingi koleka biloko nyonso na sena moyo ezanza pe eloko nga na detestaka koleka biloko nyonso eza hypocrisie pona ye mais na yebite pona yo. Amen. Parce que ce que lingi Nzambe wana ndeko nanga oko obéir ye totalement okomi kaba epa ya Nzambe wana ou Dieu ou rien. Bato balinga ndenge balobaka baza ba fou ya Jésus. Non. Akoki ko lia te kaka pona Yesu wana. Akoki même ko bunda bitumba kaka pona Yesu wana. Akoki ko kota ba jeune 40 jours pona na Yesu wana. Donc tozomona kuna Saint-Esprit azotia accent sur 3 choses, sur la foi de Caleb, sur l'obéissance totale et sur les dons de Dieu, sur le don total de soi. Donc, ami pesi, ami kabi totalement en Nzambe wan. Et pas en Nzambe. Amen. Tozomona kuna Caleb azalaki na plein d'énergie. Azalaki mutumoko donc mutumoko ya moto. Ndenga na lobi bana Nzambe bazalaka batumoko moto. Azalaki mutumoko plein d'énergie, azalaki mutumoko ya fraîcheur. Poko yoka Caleb ndenga zoloba wa nesika Josué 15 kuna totangi pardon na 14 alobi nazali susu na makasi bomoni kata nazali na 40 alors ebisi Josué omoninga kanenge nazali na 40 ans makasi onga nazali na 40 ans sikonde na comme na 85 ans makasi wana izaka ndenge moko changer te nana ngo awa na kati na biso kokolo bandenge wana makasi oyo azalaki nango na 10 ans lelo comme na 30 ans mais makasi wana 10 ans ezaka ezana ba minoko ebele ezana bato ebele okomona kaka zotala âge na ye ndeko nanga kotala âge na yo te tala nde Nzambe awa Caleb atalaki âge na ye te yokanisi mutu a 85 ans ataninga lobi wana il confesse cela azako confesser yango et oh yazoko confesser yango pe osani yango pe ko salema parce que mokilo ekelami na liloba
oyo zo tatola yango ekokomela yo oyo pe zo tatola négativement ekokomela négativement oyo pe zo tatola te ekosalema pe te. Amen. Yango wana il faut ko déclaraka liloba na Nzambe, il faut ko déclaraka na Ézéchiel kuna balobi Nzambe ayebisa Ézéchiel alobi est-ce que ces eaux desséchées ekoki suko zwa bomo prophétise ndeko nanga yo mutoke na koluka ba prophète na boite parce que mutu na mutu azana don grâce mais prophète aliboso ezana nu yo moko prophète ya vie na yo ezana nu yo moko tongo etani banda ko prophétiser pour na vie na yo banda ko prophétiser pour na mobile na yo pour na bana na yo pour na musala na yo prophétise sur ta vie prophétise yo ko zela nanu te prophète ya ko prophétiser yo moko oza prophète. Amen. Amen. Tozo mona kuna Caleb alobi nazana nu na makas nazana nu vigoureux ndeko na ngai ba mame belé ba tate belé ba âge koute nane komi 80 50 le quoi Caleb mais yoka maloba na mnoko na bango nga benza 50 ans na komi na lembi makasi ezali susu te na lembi banoyo donc ozo prophétiser makambo ma paix. Est-ce que nga na âge na komi na ko bala lisusu na 40 ans oyo kala mingi te ménopause? Est-ce que na âge oyo nga na ko tanga lisusu nga mutu na tala ba ma Clarisse batanga akomi soki na âge nini akeko bandela 5e des humanités mais akoma ki déjà na kanisi na plus de 30 ans. Donc eloko moko te oyo koloba ke âge nange kei na ko sala lisusu te. Tout le monde s'arrête. Double ménopause mais ça raboti. Amen. Amen. Mais yo zana nous na 40 ans. Mais yo ka déjà aussi découragé, osa suna kondimate, aussi perdre espoir. Mais nalingi kaka ozala na un autre esprit. Ozala animé na un autre esprit ce matin. Pour makambo ebele changer na vie na yo. Amen. Amen. Pour olinga ke vie na yo changer ndeko na ngai yo moko efandi kaka na kati na yo moko. Nzambe wana tango ayaki Yesu tango ayaki abandaki kozela te ke Yesu koyo alo non soki kaka alobi ke ta foi esala musala na oyo ozala ngo comme foi esala musala. Donc Yesu po abikisa azalaki kotala foi ya est-ce que ozana foi te ozana foi te po Yesu a déclenché miracle na vie na yo po Yesu a guérir yo est-ce que ozana foi te ozana foi te yangwana ko banda lelo yo wapi ozotala âge na yo awa Caleb alobaki atalaki âge te alobi nazana makasi yangwana pesanga mabele na ngai mabele oyo serviteur mosali na Nzambe Moïse a prometaki ngai parce que lisolo wana il faut bozonga na nombre 13 nombre 14 pour comprendre lisolo ya Caleb bien lisolo ya bana Israël babimi na boumbu na mboka po temps exactement nazo pesa kaka un briefing babimi na boumbu na mboka ya Égypte Nzambe wana a conduire bango na désert pour destination ezalaki wapi na Kana. Alors Nzambe wana ayebisi Moïse pona 12 bato mibali baza ba chef ya ba tribu wana parce que Jacob azangi na 12 tribus naye 12 tribus d'Israël. Sikoyo alobi na 12 personnes wana bakende kotala mboka wana ya Kana. Bokende kozwa ba information sur ezalate mutu apesa bino boyeme yo moko sa nini omona oyoka donc ozala sur place pour ozwa ba information moko sur bokende ko explorer mboka na botala est-ce que mboka ngo eza kitoko est-ce que mboka ngo batu nini bafandi kuna est-ce que ville ngo eza fort
eza na ba porte. Est-ce que batu baza kuna baza ndenge ni? Baza milai, baza mikuse, baza mwindu, baza ndenge ni? Est-ce que banzete zali? Est-ce que soy banzete wana zali bambuma nini eza kuna? Bokende kotala bo vérifier nyonso wana. Ndetango bakende ki 12 personnes wana tango bazongi après 40 jours po baya kozonga na désert esika bazalaki po bapesa rapport et pas mosali ya Nzambe Moïse 10 tribus bapesi rapport moko négatif excepté Caleb na Josué batu bapesaki rapport moko ya bien et pas ya mosali na Nzambe batu wana 10 balobi hey papa mosali na Nzambe mboka wana oyo tindi biso non eza na mboka kitoko tala kutu toye na ba raisin toye na ba fruits oyo pona kolakisa yo vraiment c'est un pays où coule le lait et le miel mais ndenge Nzambe alobi tokota na mboka wana en tout cas tokokota te tokokoka te parce que tout le monde mboka wana eza occupé par de géants biso na miso na bango toza lokwa ba mabanki bakofina biso bafini biso penza bachifona biso babwaki biso donc toza tala nguya te liboso na bango eza peza impossible tokende na mboka wana mbala moko Caleb na Josué bazalaki wana ba arrêter bango balomi mais pourquoi dire des mensonges comme ça hein pona nini bino bokokolo ba makambo aboye fanda no mosali na Nzambe oyebi mboka wana c'est un pays très bon et excellent. Très bon, excellent. Oui, tokutani na ba géant bazalaki. Banana ya Anak, ba géant. Mais parce que biso toza na Nzambe na biso, liboso na biso, oui, ils nous serviront de pâture. Et là morote tokokota pe tokozwa mboka wana. Soki ya solo Nzambe na biso, kandenga lobi na biso a promettre biso ke tokokota pe toko s'apparer na mboka wana et kokoma ya biso ka ndenge éternel a lobi. Alors bobanga bango te parce que bazana nguya te likolo na biso parce que Nzambo azakati na biso aleki bango na nguya bobanga eloko moko te toko kota pe toko conquérir mboka wana toko zwa yango et kokoma ya biso. Hey bana Israël bato bazanga foi balobi to sana bato mi bale nini to lapide bango donc to beta bango mabanga po bakufa po bazoluka liwana biso. Est-ce que c'est normal? Bato biso to moni bango siko bazolo ba maloba bo non to bamba bango penza mabanga bakufa et soko tali solo wana moena continuer za te po na temps yo moko kende ko tanga o eza li solo moko kitoko ne Moïse na Aaron bakitise longina se babandiko do bakitisi bilonga na se do bandima kite kaka bato yo Nzambe abimisi na nguya nyonso à traverser mer rouge ba prodige nini te Nzambe saleli bango ba miracle nini te eza na Israël eza na kokoma na biso na mboka na désert miracle nini te ba prodige nini te mais ce sont les mêmes gens baza ko confesser négativement bazoye basunguya ya Nzambe oyo ana te oya fongola ki mer rouge akomisa ki mer rouge nzela po baza ba traverser batie bilongi na se yoka bango te Nzambe toko kota te toboye bana biso na bana biso bakoma biloko na bango donc ba proie ya batu wana ba géant wana toboyi to voter chef moko bo tozonga na Égypte nde Caleb na Josué ba telemaki balobi jamais nde soki bokei otanga lisolo ande Nzambe amimonisa makikati na bango ebisi Moïse ngai fona boma peuple mais na musika te donc lisolo en bref bokende eza lisolo moko kitoko bo comprendre ngo pe bo sepela na lisolo wana. Amen. Pourtant soki na lobi na bandela lisolo ngo donc ezaka mulai donc na elengi posaka ya kolobaka ngo bona kotalisa nini kaka kombo na ye parce que papa talisa biso le nom d'une personne est lié na misala na ye est lié à son âme kaka ndenge kombo na ye zalaki audacieux il
il était animé d'un autre esprit. Il y a tout le monde qui a courage, il y a terre, bana Israël, a le dit non, pas question. Toko kota, toko zoyango. Il y a un nzambe wana lobaki, abaki bomoni bino, les 10 tribus oyo. Kaka bino batubo kende kanenge bo lobi. Na nombre 14, verset 28, na linga verset on a mingi. Alobi kaka ndenge bino bo lobi. Oh, nzam. Kaka ndenge bino bo lobi ke bana na bino, basi na bino, bako koma biloko akolia. Ya ba géant wana bako dévorer bango kandenge ekoti na matoi nanga na yoki pe kandenge ko salemela bino. Amen. Ya wana toke baka na biloba loba. Toke baka na maloba mususu. Kata wezo bimabo okoki ko lobango a haute voix te kana samute. Mais nzambe kak pon nzambe azan nzambe. Il y a public, Zanzambe a caché, donc il est partout. Non, c'est Dieu qui a créé l'homme, non? Ils sont même les profondeurs de l'homme. Yokutuana oso comprendre dans notre mais là il y a déjà ça comme azo eba déjà ma kanisina yo azo eba déjà ma loba na yo azo eba déjà mi sala na yo avant même kutu yo o se prononcer. Alors nzambe alobi kandenge ekoti na matoi nanga na kosalela bino kandenge wa ndeko nanga yo lobaka nini o lobaka nini o ekota na matoi ya nzambe peut-être vie na yo pesa bloqué parce que yo moko bimisa ba maloba okebaka na maloba oyo zo bimisa. Amen. Nzambe wana zamala nzambe wana lingi yo parce que yaza tata lingi kosalela yo bolam. Mais bolam wana eza ko dépendre na yo moko. Na ndenge batalisi biso nanu na kombo. Kombo na yo peut-être yango pe muto eza ko bloquer yo. Peut-être yango zo sala ke pe vi na yo ezala ka modèle oyo zo monela ngo. Pona nini po kombo eza prophétie mobimba ya vi na yo. Oyo zo mona eza kaka pona kombo na. Ah tomoni Caleb comme kombo neza yi courageux yango na paye agisaki ndenge wana. Pour tokende ko sukisa tozo résumer attitude ya Caleb na 3 points suivants. Na 3 points. Tozo kende ko résumer attitude ya Caleb. Première attitude ya Caleb ezali avancer quand les autres reculent. Amen. Et dans le nombre 13, qu'on a verset 16, na verset 30. Avancer quand les autres reculent. Tomoni awa Caleb, baninga, les 10 tribus wana basani, bazongi sima balobi biso tokota te. Mais Caleb balobi lokuta, moi j'avance, moi je vais monter, je vais entrer. Nga il faut na posséder terre wana. Nga il faut na kota na kana. Makolo na nga kandenge ni ataki. Ndenge kaka mosana nzamba ya yebisaki ngai. Que parti wana ekobi ya ngai. Jamais na ko reculer te. Amen. Ezande molimo na nzambe kati na biso yende mutazo sala makambo minene. Eza na nguya na yote. Eza pe na mayele na yote. Eza pe na bambongo na yote. Eza pe na ba diplôme na yote. Yango wana zala lokola Caleb. Tant baninga bazozonga sima, ye alobinga na kozonga sima. Avec Dieu, je ferai des exploits. Avec Dieu, j'avance. Avec Dieu, je monte. Avec Dieu, je vais réussir. Avec Dieu, je vais gagner. Parce que nous ne sommes pas nés pour perdre, mais pour gagner. Nous ne sommes pas de ceux qui se retirent pour se perdre, mais nous sommes de ceux qui s'avancent. Amen. Toza batote que faut tozonga sima pour se perdre. Non, mais oza mutoyo il faut otambola, il faut okende, il faut avancer. Il faut persévérer. Il faut achever makambo na yo. Pour sauver bon moïna yo. Amen.
Nzambe wana asi asala pona biso kita yo sikoyo opona de choisir la vie ou la mort. C'est entre tes mains. Amen. Yangwana kozala muto yote parce que ba situation oyo bana Israël bakutana kinango biso pe natana biso pe tozo kutana na ba situation kutu alo lenge ndenge na ndenge mais sikoyo okosala nini? Est-ce que yo za mutu moko suso zonga sima na Yesu nayo na nguya ya Yesu wana? Non. Ngana sepela kana ba mama po biso na équipe ba mama tozala ba mama moko baza ba audacieuse na yebi bango. Donc soki likambo ezali non il faut mona mama wana ndenge azobimisa maloba yo moko zotala ye bolobi non oyo aza animé de notre esprit eza yete mais ali esprit mususu muteza kwa animé po aloba makambo. Amen. Amen. Deuxième point, persévérer quand les autres tombent. Nombre 14, verset 29 à 30. Kuna tomoni tangu nzamba lobi bino le 10 tribus oyo. Boko kotate. Boko kotate excepté kaka bana na bino. Ka bino bolobaki bako koma bambisi bako koma biloko ya kolia pona ba géant wana nde bango batu bakokota. Mais bino boko tikala kokota te boko kufa bino nyonso ko banda âge ya 20 ans mata likolo boko kota na kanate boko kota te. Et puis batu nyonso wana nzambe a retardé kokota ya bana Israël na Kana kaka po il faut génération wana nyonso basala ni basila po bako mona kanate. Mais malgré cela Caleb azaki toujours na foi. Azaki toujours na foi alobi ata bango bakokufa menga na kokufa te ngai na kokota na mboke laka ngai nako nyata mabele na ngai kaka ndenge mosali na nzamba lobaki nako posséder yango na ngai na postérité na ngai nako posséder yango azaki na foi moko elenda loba elenda. Donc foi moko inébranlable, donc solide et fanda. Alors bien taba misuba ko yanga na ko yate. Mais yo otalaka. Lokola o wana kutu azaki mutamayel, azaki na mbongo lokola ko ibo bongo biso kutu ba pauvre. Ndeko nanga. Yo zaka pauvre. Na kati na Kristo yo zaka pauvre. Yo zotalaka baninga lokola wana kutu azana nguya. Lokola wana kutu lokola ye akwei ebongo ngai mutu pambo naza lokola libank na misu na ye bona osani na okweya kakati ndeko na ngai ata ba misusu bazokweya. Toi tiens-toi debout, tiens-toi ferme que je ne tomberai pas. Nako tombe te ata ba misusu bazotombe parce que naza na nzamba bomo kandenge nzambe wana alobela ki yangwana il faut ko yeba ba promesse ya nzambe pona bomo inayo. Il faut ko yeba nini nzamba loba pona yo moko na biso azana ainsi dit l'Éternel. Soki ozana ngote menga na za na ba ainsi dit l'Éternel pe na kanga yango ngana yebinga na konuna parce que eza mutu te eza prophète te mutu yebisa kinga na konuna ata ba maladi ezotungisa nzoto me na yebi na konuna. Parce que Nzambe alobelanga alobi je t'ai soutenu. Banoza ki mwana muke c'est vrai. Ngana kufa na âge à 5 ans. Bania telanga frère na mutuka. Na zolenga na uti classe na zaki na première primaire. Batata moko bazwinga ba meminga pa mama nanga. Balobi mama lambela mwana soso. Ndelelo nda zate. Ndelelo nde bembe. Nini te Nzamba sali na vie nanga. Hein? Donc tina ko kontango awezate donc ba le 31 wana oto lala ka veyeko e kozala mutu na mutu ako célébrer gloire ya ba grâce Nzamba saleli po awateza muke po moko na biso Nzamba salela biso Nzambe alobela ye Nzamba sala makambo minene kati na ye
Alors, il a soutenu que bandoza qui mwana muke. Et même jusqu'à présent, je continue à te soutenir. Et même na vieillesse na yo, je continuerai. C'est pourquoi moi je suis sûr que je vais vieillir. Je suis sûr. Et ça, et ça, ainsi dit l'Éternel. Non, il faut être animé dans notre esprit comme Caleb. Il faut changer vie na yo. Il faut passer sa sens na destinée na yo. Amen. Et troisième point, pour que les ressources qui ça, tout le monde a achevé quand les autres fléchissent. Na oyo totanga ki na Jean, na Josué 14, 6 à 14, na Josué 15, 10 à 19. Tout le monde Caleb alobi ndeko Josué omoninga nazaka na makasi o nazalaki nango ta nazaki na 40 ans yango na pesa nga mboka na ngai o balakaki ngai kuna tomoni tanto tangaki mboka na ezaki kombo Hebron alobi pesa nga yango na yebi ba géant bazakuna mais na kokota na mboka na parce que l'Éternel est avec moi na ko chasser bango. Amen. Oh non, Caleb est un homme terrible. Alors il n'a chassé bango. Mboka wana ngam tuna ko posséder yango parce que pesa mela kingai, parce que promesse ezali, parce que mosali na nzamba bimisa ki liloba. Yo ozwaka baloba maloba basali na nzambe ka bongo bongo. Ndeko na so mosali na nzamba zoloba ata zo prier pona yo kanga maloba wana. Kanga maloba wana parce que tant balobaka ezalaka lisusu bango te. Balobaka sous la puissance du Saint-Esprit. La personne qui a témoignage dans muke. Mukolo mususu to silisi awa séminaire to zalaki nango. Mutata ki biso pasteur Daniel. Ngalobi papa ngalobi nako ya te po mwana nga Jonathan Foire ya poto bana salaka batu po to kengela kanda ko memi kolo a te to tika ngona Yesu. Alors na ke na fukami na lobi prie pour moi na zio offrande na na pesa. Yo kama sana nzamba baniko déclarer. Alobi Éternel de gloire, nazo senga mosali na yo mbulo anyata États-Unis. Ndeko na ngana kende États-Unis te o muto alobaki. Ezalaki ainsi dit l'Éternel par la bouche de son serviteur. Alobi mosali na yo akende mbulo na États-Unis. Amona yango. Alobi lobi malobi. Ngana sa mutema na bando seka. Na crois. Alors il confirme les paroles de ses serviteurs. Lorsque tu crois, ça te sera ainsi. Amen. Et tu le vivras. Non, Saint-Esprit. C'est pourquoi j'aime le Saint-Esprit. Je l'aime. Je l'adore. Saint-Esprit, je t'aime. Des bisous, des gros bisous. Embrasser. Je t'embrasse. Je t'aime, Saint-Esprit. Mbalamoko. Qu'est-ce qu'on a foutu makiwana? Saint-Esprit, crois. Si tu crois, okokoma. Mbalamoko non. Ngala dutana voana te parce que kana bandaki ce qui Saint-Esprit zolo banazoye. O eza voix Saint-Esprit. O eza voix na ngai. Et puis na yebisa kai pesanga ba distinction nyos. Tangu yo zoloba na yeba o eza yo. Tangu mutu azoloba na yeba o eza mutu eza yo te. Tangu ngama ko pena zo kanisa na yeba mbala moko abisinga croix. Ndeko nanga ka esika na zakira ofunga na lobi. Soki na lobaka France wana tende na kende États-Unis te. Na lobi ka je crois na sa mutema nanga. Nesika na mon États-Unis. Parce que so ina doutaka. Parce que ezaki yete nzambe ne mutazolo bakati na ye. Amen. Yangwana, il faut croire. Il faut achever. Ah, on est troisième point aux alliés. Achever. Makamoyo bandaki quand les autres batiki. Quand batumususu abandonné. Mais yo kende tina souk. Kale balobi ndeko na ngai. Pesa ngai eza yanga. Ngai na kokoma tina suka. Ngai fona nyata. Mabele wana eza yanga. Ko pesa nga kote musute. Pesa nga ka Hebron. Parce que na nyata ki yango. Balobi oyo onyati yango ne ko pesa melangai. Yango ne ko pesa melananga na bana nangai. Mabela mususu te kote musute kaka Hebron. Hebron kaka.
Amen. Yango likambo yo banda ki bato ebele ba banda ka likambo ba koma na likambo na suka te. Bato ebele ba telemaka. O mona abandi ne bien mais atele eloko nini eza ko arrêter yo ndeko nanga. Il faut achever likambo yo banda ki kende nango tina suka. Likambo yo ba yebisa ki yo kende nango tina suka. Mumbongo na yo wana o nzamba lotisa yo ndoto. Ato yo moni mobulu ekoti ko banga te. Kende nango ko changer mumbongo te. Parce que za ba misuba lota. Nzamba yebise banda mumbongo ya mikate. Alors, ekozana mama moko bope e musoko teka suma la mute musubo me kotika mumbongo wana te. Parce que za nzambe mutapesa. Eloko na yo kende nango tina suka. O nzambe apesa o pe yo zo sala ngo po na inspiration ya molimo na nzambe. Kende nango tina suka. Ko abandonner te. Ata ba misusu ba abandonner. Ata ba misusu ba fléchir yo ko fléchir te. Avance. Persévère. Et okoma nango tina suka. Amen. Et awa tomoni fille na ye mwana mwasi wana azipeka makambo tata na ye alobi papa opesinga mabele bongo siko source nazala maite pesa nga source azu source apesi. Donc à transmettre ba courage na ye même na postérité na ye. Amen. Et tomoni mwasi mwana mwasi wana a possédaki mabele wana pe papa ne abakiseli ye lisusu ba source ya mai po azaka malamu. Et kuna tomoni je Kaleba lobi na kopesa mwana nga aksa na mutoyo ya lemba te fona pesa na un combattant mutoyo ya courage mutoyo donc ya kauka ndenge komba mobali na ka comment ne kauka il faut benga na basaka comment ne kauka te kauka parce que benga on ndenge na yo et perdre sikoyo pe mais sikoyo benga ngo kauka ba on basaka to ba benga ngo bon kauka sikoyo alobi ke non muto alemba na kopesa mwana nga yango bino ba parents bozala il faut ko tala pe muto yo zo pesa mwana yo ko pesa mwana yo mutu moko te o mwana wa okende po souffrir ko pesa yete po na esengo kaka ote aumeli tika kaka ken ndeko na vome buta fandelo na nda kaka ndeko nyo kwama ndeko na biso ba parata ndenge bana bakende mais mitema na biso ezaka kuna à chaque fois tozo yo kama to est-ce que ça bien te ça va bien te donc on s'appelle sengote. Alors il faut linga mwana bakende kota esika malamu na mobali moko ya oyo za animé de notre esprit oyo ko kota bisiko ba kota kate oyo même pas les diplômes mais à réussir vie ata ba bois qui est dans désert mais asa ko vivre. Amen. Parce que vie na biso eza ko dépendre te na étude na biso non ba misusu bazala ba 3 diplômes à doctorat mais baza eloko te mais ba misusu na lobi te ke otanga te non les études sont très importantes mais ne konanga tia confiance na yo na nzambe parce que na yebi ba misusu baza pe na ba diplôme ya ba doctorat voire même 3 diplômes mais aza eloko te mais mutoyo aza pe eloko te asala pe même pas ata kuto akoma pe asilisa pe même diplôme d'état te mozomona non a réussi. Pourquoi? Parce que atiaki mutema na ye confiance na ye na nzambe na ye ndeko na ngaso otie confiance na mayele na yo na ba diplôme na yo tu seras dessus. Nzambe moko alobaki maudit quiconque qui se confie à l'homme mais béni quiconque qui se confie à l'Éternel, le Dieu tout-puissant, le Dieu qui a créé le ciel et la terre et qui a créé toutes choses visibles et invisibles. C'est le Dieu créateur que yo il faut tia motema na yo. Amen. Ezala mutu mususu te. Ezala mutu mususu te. Mais yo pe koloba te ke ba étude eza importante non. Soko suka wa kende parce que Bible pesa ko recommander biso na foi na yo oui oza na foi. Oza na kondima mais bakisa na kondima lisusu connaissance parce que mon peuple périt par manque de connaissance. Connaissance c'est très important. Connaissance c'est fongole la kabatu ba porte. Connaissance c'est un pouvoir. Connaissance non. Il faut nous acquérir yango. Amen. Attention que le bien ko teka. Pour la bible na mususu mo na ba vacances bazo teka.
l'année prochaine à zonga classe pour avoir une valeur et connaissance. Amen. Tozo souki ça, la conclusion, tolobi boye, il faut tout conquérir, même ce qui est le plus difficile. Dieu recherche plus que jamais les vrais disciples parmi les chrétiens. Les hommes et les femmes qui suivent pleinement la voie de l'Éternel, qui avancent quand les autres reculent et qui persévèrent quand les autres fléchissent. Amen. Amen. C'est la parole de l'Éternel.